Ndeko epenge mbote na yo. Mbote ndeko. Estide dynamique de l'opposition lamuka bo lengeli milulu mibale mokoka. Me batu bakolo bake milulu ango ekozala na ntina nini solo penza. Peza nini. Natonye botoni ndeko bilili oto kosala to meeting ya monene awa na funa ezali le 22 septembre. Tout ça, l'angona tata mokonzeko le Congo, Martin Fayulu Madidi, l'angona ba ndeko naye ya présidio malamuka, toko biangisa mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, toko bengisa Mfumu Padolfo Muzito, madame Bazaï, la dame de fer, ba ebanso ba okabola biso makanisi ya combat pour la vérité des urnes. Oyebete lingomba na biso ya dynamique pour la vérité des urnes, et ça y combation monene. Le bac est essayé de poursuivre le combat au yo. Trobi to koti kalikambo te pambate ame ya Congo bomo ya Congo et que kufa ki moyibe maponomi o to koti kango te pambate na 2023 ba miibio ba ko bandela susu ko sa nyamu nyamu alo esengeli le lo peuple amo na vérité na mai maleka ki na maponomi et puis to ko lobela makambo etali ba réforme o to lobaki na tata mokonzi ko Martin Fayulu esengeli seni asika ku konsioner ya sika na bakonzi ya sika tokenda na maponomi ya sika na lombango mais le col appelle kambo ya 15 millions de dollars to 15 millions de francs rwandais 15 millions de francs tanzaniens 15 millions de francs francs CFA ezali 15 millions de dollars mosolo ya bana kongo uti na pétrole oyo baye ba ko kamba mboka na ko bayibi peuple a ko réclamer mon solo na impata na faranga na peuple a ni komona ngo ezonga na caisse tolingi Félix na caméra baye bisabiso mon solo ya l'état e ke iwapi toki caméra a lobby mon solo ya l'état ezana na lié sûr mais à ce que nous sachions lié sûr ya lili benga kabil ya caméra te libenga Félix te chamba pe ya caméra te lié sûr e ande caisse ya l'état boni mon solo wana bimina caisse ya l'état e komi na lié sûr donc bolanda ki banquette e la RFI ba perquisition salami parquet près à cour à cassation le que sa banquette peut pour nous déterminer le lengeni ba kaboli mo soale peuple ba lié yango manso yana zutu ko lobela yango donc ba congolais bana ya Congo ba résistant ya lamuka ba yebanso ba vota que tamo konzi ko Martin Fayulu le 22 oyo septembre to ali na funa wana te wana ya football pour na ko lobana bana Congo toute la vérité et rien que la vérité. Mais bien avant cela, le 19 septembre, Oyo, Tozali na paroisse ya Monseigneur Muke awa nanini na Matonge, paroisse catholique na Matonge en face ya commune ya Kalamu, pour na kokanisa bandeko na biso bakufaki tango to pesaka kabila carton jaune na 2016. Tant que tu as dans la pendant 4 jours, bande qu'on a besoin de baboma bango, na la garde républicaine, pe police politique ya Kabila, toko bima biso banso to kenda kosa mesa yewana, na tata mokonzi kolo, na bakonzi banso ya lamuka na matonge a partir ya 14h le 19 oyo. Aujourd'hui, ba précaution, aujourd'hui autorisation pour ba dérapage ça la matin makile tangate. Na mai matali meeting ya le 22 le 22 septembre oyo na funa awa tosi to komeli tel de ville biso to yali bato to saka mibeko to te informer ye pe to informa kaye to senga autorisation te lolenge mobeko li konzi lobi to si te informer bango meeting wana ke yala pe te yali meeting ya peuple voilà na qualité ni mikasi marte paulo ben sa meeting ya lamuka bemba et que je n'ai été en fonction. Te Igwe Ali coordonnateur ya lamuka. Mais Martin Fayulu Ali tata mokonze kolo. Ye a ko biangista ko convoquer ko benga peuple o ya vota ki le kola mokonze azaki confiance. Le lenge to pesa ki bemba confiance na 2006. Le lenge to pesa ki papa tiseke di confiance na 2011. Le lenge pe to pesi tata mokonze kolo Martin Fayulu confiance na 2018 nde a ko benga meeting ewana na kombo ya mokonzi ya ikolo po bakongole baponoki pe baye baponoki bakoya ebele to luba reaction na kisaya yo lokola moko ya bayi politiki na ntango tali ba revision ya constitution
honorable Denis Essanga a été proposé, na ebite ozali moto ya bwanya pe mayele oyebi kolanda wana motindo makasino nantina wana ekozala bongo. Na kati ya lingomba na ngai ya ADD Congo, lingomba mwana mboka Pierre Jacques Chalupa, na kati ya Dynamique pour la vérité des urnes pe Lamuka, tosi to pesa ki proposition de sortie de crise. Tosi to loba ki te pouvoir ya Félix ezali lokola Ebola. Congolais moko te akomesa na Ebola. Pour combattre jusqu'au bout, jusqu'à ce que nous puissions obtenir départ, il y a Félix P. Namoniga na Kabila. P. Tolobi et Sengeli ba réforme institutionnelle Ezala. Et Sengeli Seni, cour constitutionnelle, Totia ba konzia sika. Na ba institution wana Ezala Seni za cour constitutionnelle. Mais Toloba qui peut être bisso et Sengeto contrôlé, ba konzi wana ba koya sika. Toye balolenge ni bakokota sika iwana pe maponomi asika masama na lombangu. Me ba reforme tolingi ango na parlemente. Potango nyoso Kabila saka reforme asala kayete bakonzi oya ye bakota na seni. Kabila saka sa ba reforme asaka yete bakonzi asika ya ye bakota na cour constitutionnelle. Reforme ekoki kosalema na parlemente. Na parlement wana Assemblée nationale Kabila za na 350 députés sur les 500. Na Sénat, si le 108 sénateurs, si le 9, Kabila a un speed 95. Kuna, na ben institution yon so, Félix obé tapiru Japan. Et le quoi la Félix na Kabila va komi moto obé moko, biso to ki kosa la confiance te, peuple a ki kosa la confiance te, na ba réforme e kosa la mene, na Assemblée nationale, pe na Sénat. Zaye le quoi la olongole lamba, e pa ya omba, po la ti yango chako. Et Sengeli ba réforme et salama en dehors ya ba institution. Yango monaki makanisi ya Lamuka, makanisi ya tata mokonze ko matin failu ya koloba ete ba réforme fusa ma tout de suite mais na libanda ya ba auto bengi institution. Pote biso to ko reconnaître ba institution anate. To ko reconnaître ni Kabila, ni Félix, ni Lunkamba. De moninga na bino moko ya ba Lamuka, Mike Mukeba ya zali ya Nandela ya ko yanola pa bazuzi bobangi ezali na kana bino nde ya komona moko ya balobeli pe mbondeli ya Lamuka na mambi matali ekolo pe politique azala eliminé na sen de ko Mike aibi nini a viola ki mwasi ya nani aiba ki mosolo ya nani afinga ki nani Mike ezali procès moko politique boyebi banda kala baboto lie salaire naye alors que peuple nda pon atinda ki na assemblée provinciale Mike Azaki à la fois député national élu par le peuple député provincial ba sali nyamu nyamu ba écarté na députation nationale ba to ya kamere ba kangisi na assistant naye na makala ba ye ko sala manœuvre ba boto la salaire na assemblée provinciale ba suspendre pendant 12 mois comme si cela ne suffisait pas. C'est un procès politique. Pourquoi Mike a lobby Mosolo ya ville ça ça va pesa na ngo ba kabula na ngo te na bato ya cash. Pour Mike a lobby 15 millions de dollars ya l'état Mosolo ya l'état tolingi ezonga. Cabinet a Félix Tshisekedi botie 15 millions ya peuple wapi. Yango pour Mike a lobby la vérité. Ah na komo comme ça lobby vérité ba lobby ofingi. Les Congolais supporte mal la vérité. Bato ya Kabila na bato ya Félix ba lingi vérité te. Donc ba ko sala Mike le côté peut être Mike azali porté par le peuple. To t'accompagner Mike jusqu'au bout, nous sommes solidaires avec lui. Mike c'est un combattant. Abanda ki ko bunda papa c'est que d'azali ko bunda sika wa pembeni ya tata mo konze ko matin failu. Yango ba lingi ko punir ye. Mais e ke simba te to yali ensemble nan de ko na so Mike Mukebayi. Peuple akoya e belé. Pour nous soutenir Mike Mukebayi na posé politique wana. Ndeko na ngai soki Mike azui droit de réponse naye na bozo baba ba ko sala ba bio Mike mondo abandi. Sala ba recherche. Okomona yete bangonde babandaki Mike. Bolingi Mike akasa lokola balobaka na Biblia. Ce qui va bête un bâton dans le bocou à moi, dans le temps à moi, si, aux gens qui s'appellent Mobali. Donc, Ezali, procès politique, nous savons la vérité, c'est que Mike Azali, le mal-aimé, il y a régime à Kabila, n'a Félix, et nous pensons que le coup de la peuple, le peuple a défendu jusqu'au bout. Merci.
Merci, madame beaucoup.